Mbote bana ya Congo, ngai papa FTM ya Congo Milolo, toujours kaka na actualité, oyo photo oyo bozomona ya mwana ya Bruno Tshibala premier ministre, batu bazwi na minuit 00, bandeko bazo kufa, tala bana ya Bruno Tshibala. Bakomi kosakana bambongo ya Congo, bambition politique na ye, makambo bulaka pona RDC, tanga yoki, mbongo, tabanane bakomi komeana baji, lengi ya mbongo, bandeko, ba opposant na biso photo ke bana bango parce que na o nyosu to moni na Sami Badibanga na Bruno Tshibala ba yaki wana pona ba intérêt personnel na bango. Alors ezan abatu mususu lelo baza ko wela ba élection élection présidentielle. Pour na élection ngobo kene na banani, ta mwana amuke mwana Bruno Tshibala, ta ba dollar, picha komo saka na ba dollar, bozu ya minuit 00, na mama yemo batu bazo kufa, bazangi meme, 1000 francs, pour na baso bata doli prendre. Ya ba chinois na marché. Tala bana oyoyo. Ya ngwana lobi bandeko. Toza la mayele na ba opposant na biso. Bako sa biso li susute. Ba depite na biso miyibi. Bovuta bango. Ba kota na parlement wana. Babosa na kutu peuple bandeko bota bozwi ya minuit 00 bota sou mwana oyo mususu ya Bruno Tshibala pwana bana bandundu mibale obe misatu nde na yokaka na ko confirmer te tala bozwi fiyo bomonaki na primatia kene ko swana yeyo bao sakana na mbongo. Alors peuple congolais, fungola misu, fungola misu, tokoki jamais ko kende ba election na ba prisonnier politique mususu bazana na liberté. Ba na biso musu ya ba filimbi ya ba lusha, ba kanga bango depuis janvier, na ba libere bango te. Toke na ba eleksyon nene nini. Lelo toza kuwe la na makambu ya Moïse Katumbi, ya za kutu libanda ya mboka. Bozo we la po na masolo ya ba eleksyon. Bato baza sirplas na kati ya RDC, baza ba prison, partout na Congo mobimba. Il faut pas la libérer. Bon, qu'il y ait une élection contre Bango, franchement, il y a un opposant à Bissot, il y a un opposant à Revaka, au Tonin. Les machines à voter à Nanga, et comme un lengi. Les lots aux machines à Bondimi, Ango. Les lots. Bokene na ba election nenge bolingi mabezate to souhaiter bino ba bonne chance mais bozwa ba election obo gagner yango soyi bo gagner yango te peuple congolais akosala bino masolo ya kati bo ko regretter bokozwa ba interdiction lokola nenge ba musicien basé interdit partout les bandes à RDC bino no tout beau côté la même sac au yeo conférence au ceux du wapi na frise ici ba betio
Oye conférence on na Belgique ba beti yo. Eko za ndenga po on dire boyo karate boza mitu makasi. Bosa boye na sito yo ya Congo Milolo pona boza ba image